Epesaka pouvoir. Epesaka pouvoir. Tambola, tambola, tambola na peuple. Tambola, tambola na peuple epesaka pouvoir. José, ezaka mwa message ya moke, zwa déjà podium me esalema, tombolaka mwa kamera moke bamona bato nyonso balali awa, bana mare tout ntongo yango heure oyo toza 7 heures du matin nde bozomona deuxième podium ezomata déjà, bozomona nde baosala na mopanzi oyo kuna. Toyebi ke bacontre campagne esalemi ebele, babwaki na batract butu mobimba ke o oh non, marche ezala te, bazobanga, bazobanga, bazobanga. Elakisi sikoyo ke lelo toye koconfirme ke meeting ekosalema. Lamuka akosala meeting na ye lelo, presidium nyonso akozala likolo awa, bato nyonso bakozala. Deuxième podium ezali, bana mare bakaanime fort. Donc tobengisi Kin mobimba, Congo mobimba ezali na Kin lelo, il faut baya, faut tolakisa bango ke balwaza basalaki lobi, mbongo bapesaki ebele, bato ebele baya kozwa mbongo ya transport awa, ezalaki baenleve de rideau nde bana mare balobi. Bapolo nyonso bapesaki, bolalela yango lelo, boya mpena ntango bacongolais, c'est-à-dire biso bosi botumbi, botumbi. Donc mbongo bozwaki ezalaki mbongo ya mboka nde bazoyibaka, nde bamesana kosala eloko kaka. Tokoloba tokutana awa à partir ya 11h, 12h a nyonso efeyebana ke oyo ezalaka mabele ya Congo, elakisi mabele ya président élu, mabele ya Lamuka. Tozokende na bango malembe malembe ntina suka, tozolakisa bango, tobeta maboko.